Bande ko balandi merci to bandi bongo lisolo na biso. Na histoire ya film oyo tozolobela ba tradition oyo evandi na bamboka ya bato moindo. Bazambe ya guerre oyo baza bazambe ya bitumba. Et c'est reparti la première saison. Toujours avec Didier Parfait. Voilà mon sala kitoko pendi mama. Na film ango bandeko. Ezalaka mokolo moko na mboka moko. Tango bazo temlo na nzela mama yo ki pasi na libumu. Mwana mwasi bandiko kosunga ye. Abandiko tala. Pasi ya kobota. Asuki na nzela. Esengeli ba wole lambangu. Mwasi ezana pasi ya kobota. Mama mboka zotambola. Esala makabandeko. Pasi ya kobota ezwaka pe na nzela. Landa. Mama likambo nini? Ozoganga nini? Eza mwasi ya pachukuma. Azui pasi ya kobota na nzela yaka kotala. Voilà bakosunga kaka. Ba weleli mbangu bagende kotala. Tala babandi kosunga na mabota. Mwasi oyo nzoke zaka mokolo na ye penze sengela kia bota. Eza normal. Mobali libanda pe akozela. Voilà. Mokolo mwasi akobota. Maksolo bandeko bandi na kati ya mboka oyo. Bandeko, est-ce que lisolo filme ko bandawa? Bon mama na biso bota na ete. Voilà bakomi kolanda na sima. Mwana mwasi moke. Azalaki kosunga pe. Mbala moko totala boye mai kuna. Ebale bandiko kauka. Mai bandiko sila. Ekomi zelo. Mai kauki. Ebale bungi. Banzama mabele basiliki. Phénomène esalama mokolo yango. Esika toyebaki ebale ekomi nzela ya kokauka. Bandeko sana makambo mosusu esalami awo. Sima mboka oyo bayebi te ke banzambe batomboki. Mbala moko babandi kobanga. Me mwana bota mabasepelati. Babimina longia mawa. Tobebi na biso. Tobebi babeba po nini. Mbala moko babandi kolela. Me mabota nini elelisaka bana mboka tolanda. Yango yo monoko banzambe. Nganga oyekosa nini awa zonga na temple na yo. Me bino pe lisusu. Na yo kibino. Bolobi ke ebale kuna ekauki maye sili nyoso elinko lobanini. Mna mokolo liloka kama makambo esalami. Epa ya mokonzi landa masolo. Mokonzi. Ono aboyi kolanda biso ti awa na Palais Royal. Alobi eloko nyoso o esengele sala ya miri yeke ezala kaka bongo. Aza na sagesse, ono waza na raison. Alobi bien. Esengele sala bongo. Mokonzi. Mongongo ya population ezali mongongo ya Nzambe. Bakoko bamema miri yeke na mboka oyo bamema ngabo. Bana mboka ba rejete miri yeke. Miri yeke longo na mboka oyo tobo yango. Yona nobo yango, oboya yango. Loba makambo susu na kondima mewana te. Soko bandeli makambo yo. Oyebite yozaka nani? Pe oyebite makambo komi koloba. Makambo yo keba kome mango boye te. Nalingi boye baboye. Na esika yozali. En tant que nganga monoko banzambe na mboka. Esengeli te obebisa. Eloko nyoso ba konfia yo na banzambe. Mission na yo sala yango. Ezali eloko to herita na banzambe pe na bakoko. Olingi oboya eloko banzambe bapesa biso. Tala. Monoko banzambe alubi malamu. Nganga oya za na raison. Tokoko to continue te po anini. Papa keba. Keba papa na ngai. Yoka ngai. Est-ce que oyebi po nini yo na mukuse na yo oyo kolaka te ti otikala boye. Parce que okanisaka jamais makambo eza raisonnable. Yango na pe buzoba na yo esukisa mokuse ndengwana. Bakisaka liloba moko na monoko na yo. Ozo etumbu oyo ekolelisa yo. Bango baye na mokonzi. Mwana mwasi asimbi nzete alata pembe. Azali nganga oyo ya banzambe mabele ya mboka. Bazotala sikoyo nani nganga oyo ya mwasi pe ya miri yeke. Awa na mboka bagumba melaka nzambe ya mabota deyes babengi miri yeke.
oyo azoya aza molobeli ya la déesse ya bambota ya mboka. Banganga mibale eza normal. Nzoka mabota na mboka bagumba melaka nzambe moko. Mwana mwasi oyo aye ko représenter mabota ya mboka. Moko dit, hey yo, sa majesté. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Pe yo, mikolo na yo o renier na kombo ya mirieke, eza ya moke pe ya kotanga. Banzambe bazaka wapi? Batali mirieke abikisa mboka na maboko na ngai. Bozaki wapi? Keba na yebisi yo. Nzoka ba pouvoir mibale eyoka na kate na mboka. Mokonzi, bakoko na yo basalaka alliance na mirieke. Pe moko te akoki koboma yango tanke mirieke aza kopesa mabota na kati na mboka oyo bokoki koboya yete. Sino ekozala likama ya solo ekozala bongo ya solo nandimi. Soki banzambe oyo balingaka biso to servir bango, bango nde banzambe balongola mirieke na mabelo oyo. Eza responsabilité na bango. Jamais koki kosalema. Jamais, parce que fondation ya makambo eza makasi. Mokonzi eza la bongo. Na ndako yo mwana abotami me batu bazolela. Hey, babandi ko kanisa basala nini? Tela chukuma eluka ko lexatango ezate. Tokende pa ya mirieke yemoka yebini na kosala. Sino bagarde bakoya awa balongoli ye. Tela na lobi toke kaka toke yi. Baza na tradition. Bayebi ke mabota eza na bonzambe ya mirieke. Ok wapi papa? Batela banana zako ya. Nzoka nde mirieke apekisa kobota maya mapasa. Bazo to sa tradition po ba sacrifier ba mapasa selon ndenge bayebi. Tato yo pe na ndako yo mwasi na ya boti mapasa. Tata yango ye wana bazoloba salake tradition to sama. Pesa bana na la déesse ya mirieke. Nzoka mwana mwasi azalaka mokolo pe bana o babota maka. Orjo mwana mwasi atali. Atali moni bagarde bake penza lokola bazana mission. Toyebi ndako oyo. Bakomi. Balango baza wapi? Nani azali awa? Mama longo wana. Esengeli bazwa bana oyo de force. Nzoka nde d'après bango na tradition. Esengeli bazwa bana ba sacrifier na mai. Esika wapi déesse ya mabota azali ko se manifester. Yepe sikoyo nganga ya mwasi o azako représenter mirieke. Asali cérémonie ndenge ba mesana pe ndenge bayebi. Ba mapasa babungi eza lokola zambe ya mabota nda récupérer bango. Boyende basalaka. Bande komboka ngo ndenge. Cérémonie sili. Mapasa bota makate na mboka pe avanda. Wana eza tradition na bazambe na bango déesse ya mirieke. Voilà bauti cérémonie. Oyo azanganga ya mirieke, nganga ya mabota. Azako kumisa boyeba. Oyo akotosa akobika. Esengeli moto nyoso aboya te me ayoka oyo mirieke asengi. Tela mboka siko babali ko regretter. Mawa. Mais paka, olingo lobani. Qu'est-ce que c'est? Onyo solingi ko lobani. Naibi nangate. Kaka banzambe. Bon, bazana réponse. Sikoyo, ti makambo ekosila mukolo nini? Bon, banzambe ngo bakoya ko sauver biso mukolo nini? Tolela kaka bana mapasa. Kaka ba nzambe bayebi tango nini? Bango bakosala likambo oyo. Bino nyonso, bozonga bandako. Bozonga bandako. Bozonga bandako. Mboka pe balembi na bango. Mutabote mapasa bana bakufa basala sacrifier. Meti wape ba tradition ya boye ebomelaka biso ka bana mapasa. Voilà mboka pe babali ko boya mirieke. Bande ko tradition za nango normal poto botama na mboka bato moindo. Mais misusu balela likolo ya tradition. Makila ezalaka sacrifier likolo ya tradition.
ba bébé ba yelelo ba kufa likolo ya tradition. Oh, likambo nini awo? Ah, banzambe ya mabele oyo, qu'est-ce qui se passe? Oyo toloba nini? Eko suka mukolo nini makambo oyo? Azoloba na bino batoyo, bino bampaka ya mboka, bino boza balobeli na biso, bosala eloko moko, ba mama bazolela, ba mama balembi. Bon, si tozaki na makoki ya kosala, tokosala kaka, metala kaka, toza banani, biso kobato. Banzambe baza na molobeli na bango, ye wana. Yeze wani. Chukuma. Zana motema makasi. Banzambe bazotala. Oh, yo nganga soki nani babenga kayo. Longwao. Bima wakende. Avana salo mabe. Nalobi kende na yo. Na monote na misula ngai. Ozo kende te oboye. Longwao. Papa, malembe, chukuma. Kosirigate. Me bapakali kam nini makela nini ko? Tela. Tomeki. Tobatela bana no mapasa. Nyoso to sali pamba. Siko tokosala nini? Totika. Oyebi makambo yo. Toluka to sala makasi to boyengo bandakala. Mais non, supporter. Okopota no bata mbana mosusu. Voilà. Bato bazolela mboka ekomi koboya pe tradition. Est-ce que banzamba mabele bakolinga makambo yo salema ndenge population sengi? Chukuma. Siko boyeke wapi? Ah. Sikanga na lembi na ngai na ko vivre te. Mais osani na singa oyo. Boyete pardon. Nebi na ngate siko na ko vivre po nini? Vi na ngati na nango nini? Bano lingi bana ngo ba sacrifier bango. Ti lelo batu balela kaka. Chukuma. Oye lingolo banini. Tala, oza solution pete après tout. Mboka nyonso basolela pasi toza nango. Mais yo sana no mwana moke oza jeune, oza na venir. Tala, ata bazoye ba pasi na ngai. Est-ce que banzambango bazoye ba pasi na nga? Bazotala kaka, bayebi o bakosala. Kokata bomo ina yo, kokufa ezape solution te. Oza no jeune, nano bandi vite. S'il te plaît. Soso kanisa bakambo yo, kanisa siko mwasi na sima. Mwasi oyo, azana pasi a perdre bana na ya mapasa. Siko yo, otika Yesu suna pasi oyo naliwana yo. Agolela yo ndenge nini? Alela bana, alela yo. Kose bambasoni boete. Pardon, pardon. Kanisa na mwasi na sima. Nabondeli yo. Moto moko alinga mediembika. Alobi na boyi mboka oyo tradition zo bomela biso mapasa. Baze bele kaka yete. Ezo mwana na misu ke bana mboka oyo baboyi imiliyeke. Ça c'est vrai. Eza siko biso bampaka. Tozwa makambo na maboko. Esengeli tozwa siko décision makasi. Mais tokende mbangu temba la moko boyi na ba conclusion. Tozo kata likamba batu te, o eza likambo ya banzambe. Ekozala dangereux na yebi. Bon, telaka kami bale bazawa te. Papa nwa eke na onou. Bon, tuebi ke onou ayebi ngambo na yete. Aza awa to aza kuna azo yeba na position te. Tomo na papa mwa eke. Ya ilobela biso bongo to bunda pona likambo yo. Na bampaka bazui décision. Bana mboka bakolela kabo ete. 2 mois plus tard, balingi bazwa décision po batika kobomaka mapasa selon la tradition. Mokolango totala boye mama moko. Voilà yepe sirma pasa kobota makambo banda kaboye. Okoyoka sima o aboti. Balandeli boye mapasa embano mbalote toboyango. Azole la pase mabota. Amechi mobali na ye. Bande kozemi yangoyo. Melikama bande kosoki mapasa. Mwana moko malamu. Mwasi malamu. Mobali malamu. Mapasa
mbanu zela susu wa bandeko tolanda lisolo nini kosalema na ndako ya amechi awa mwasi pasi kobote bandi ojugo neke kotala moninga na ngai nayebi avant poko ekota nakoya sava avant nazonga wape lukela luka kolia voilà mama ke ya tiki maloba na mwana esika toyebi ebale esika bana mboka bakendaka kotoka mai pe kosokola bamure pe na mboka bazangi te rendez-vous na bango kaka pe na nzela mai bango pe bazobete mo batandresse na ndenga mboka mwa bolingo moko boye ekendaka nango mosika te elukaka nango pe biloko ya grave te elukaka nango telefone te elukaka nango te elamba na fili te banani oyo bana mboka kaka voilà bango wana pe bazwi tana na bango voilà bango pe na ndenge na bango bazorenie na bolingo na bango nani wana mabele eningani mai ekopunja mai eza kopunja bamure bakati masolo mai ekauki lisusu bandeko ekomi mabele kokauka mbanu eza sini seke likambo na mboka esalami contrairement na nzambe oyo ya mabota mirieke oyebi mwana mwasi oyo azo represente mirieke nani oyo alingi abebisa mobeko ya bazabe madayes nazoka yo mbala oyo eza lisusu ngambo la déesse ya mabota ase manifeste na kanda eliko lobake moto asali mbeba awa na mboka oyo bota mapasa babenga yango mbeba ekomi lokola lisumu bana mboka yango na pe bana mboka bazo combattre tradition oyo ya mirieke mamo yango vraiment tato soloba banzamba mabele botiki kaka mirieke ezo sala matilelo tradition oyo bomeli biso mapasa ninango ondima te mama mutu moko aboti mapasa na mboka hey banzamba mabele oyo botiki biso moto aboti mapasa mwasi yango toyebi ye nauti na ebale mai ekauki moto aboti mapasa 2 semaines na sima tozongi mikolo na sima. Qu'est-ce qui s'était passé il y a 2 semaines? Tolanda nanzela mona mwasi aza kotambola ake na nzela na ye bato baboyi boni likola tradition to perdre ba mapasa mama wazolela nina ngoko lobela ngai likambo nini ko mama nauti na ebale nauti koluka mai nzoka mutaboti mapasa na mboka ye voilà sango tambula akaboye soki ka mai ningani sege muto moka boti mapasa mwasi moka uti kobota mapasa aza wapi? Il y a 2 semaines mwasi moko na zemi ako tambola mama moko pena sango na ye ako kima mama odwaku mama alikambo nini ko ozo kima mbango boye likambo eza mwasi moko na mboka aboti mapasa muta aboti mapasa susu na mboka mama pena zemi azobanga na tour na ye kozala nini mapasa abandi ko banga mbala moko akoyi mikalikali chinelo boya ko suge na lobele kaka sango ke mwasi moko na mboka boti mapasa ye pa zana zemi akoyi mbala moko voilà bato bakoma kobanga voilà likolo ya tradition oyo misusu bakoma kobanga pe bakomi kokoya bevanui mapasa susu babotami se rappeler na moi événement to continuer histoire et pas ya igwe ichie egirigi
bino vraiment botele melinga awa bozolo ba ilo côté boya ko vanda ngana bino to solola nayoka bino me nganga olobi nini yakako lobela bango baye tovandi yango na bengisi bino mokonzi avec beaucoup de respect tokoya na kati te tovanda tika na yo yeba mokonzi matoye ya nzoko ata leki minene bafinga yango te po ayokaka malamu soki likama eza koya ayokaka masesepe ezangi te. Oh suka nango mokonzi atelemi me monoko banzambe eloko eza important awa oyo nga nazozela siko na yoka pe eloko kosala nge sengo eza ke nasengaki bino boya bovanda na nga tosolola mais bon malgré cela bokokaki koya pete lelo mais namoni bino merci nasene sengo déjà ndenge boye borépondre ngai nalingi kaka naloba boye eloko ekoyi na mboka esalemi mpe bana mboka bakomi kolela mokonzi soki azo renier azangi population ako dirige banani nakozala nga moko te na royaume mobimba yangwana na inviteki bino awa boya comme ça totala likambo oyo biso na bino eloko nini bana mboka balingi nga nayeba yango nalingi nayoka bino lokola bino boza pembe na population boya kolobela ngai nayoka sikoyo population basengi nini posa na bango za nini nalingi nayeba mokonzi verite na likambo oyo eza boye bana mboka na biso balembi zambe oyo ya mabota mirieke wana eza verite na ibisa mokonzi soko tuninga mokonzi c'est le tanga na moni tala tobengana mirieke bango nyonso oyo bazokumisa ye babima. Ah, est-ce que on a des solutions? Ah oui, et cette solution est à la bongo, est à la bongo. Ah ah, olobi bien sikoyo na sepeli nzokande molobeli ya mirieke la déesse ya mabota atinda kape servante na ye a représenter pouvoir ya mabota ayepe koloba. Voilà tradition oyo bana mboka baboyi mokonzi mirieke alobi na ngai na kotuna bino bo wanga na esikoyo na présence na ngai siko balobaki tango ya zalaki te abeti liseke na likolo bandeko tremblement de terre mabele ningani hey na batu kolela mbala moko batu baleli nini o mutakufi nzoka ne mirieke abombi pe banguya oyo betaka asilikaka pe bana mboka bazoboya ye mirieke nzambango pasiliki moto akufi likolo makambo oyo wana eza bamenase ya banzambe bango moko bapona. Eloko tozokamwa nganga oya pembe azo représenter pouvoir ya banzambe mabele mais réaction moko te boloba sikoyo boloba mirieke azo yoka po ni bokangi monoko bon izala toloba nanu bon nabondeli bino sikoyo mais kanisa tende tolobaki ya mokonzi yo nde bikisa biso mokonzi lobaka eloko moko yoka ba réaction mokonzi loba bongo banzambe babunda pona biso mais sikoyo basengi toloba bon soki okoki koloba lobaka mbala moko to mbala moko ko kaka ngai akomo pesa maloba esika mosusu bazambe ya mabele oyo tango yango ekoki
Tango koki banzambe pe ba réagir. Poto ebi na mboka bato moindo bagumba melaka banzambe belé na mbala moko. Bo pesa nga réponse na yo kabino. Mais azobele la banzambo bakufa o ndenge nini po balobaka na bango te. Mokonzi. Loba mokonzi. Ah, mais nga siko na koloba nini ko naloba kamba la moko boy. Nganga. Yonde nganga banzambe mabele. Yo kanisi okobangisa pe bato bakobanga. Mais esengela landaka molongo ya bato nyonso babangi na tango yo. Na tuni yo mokonzi. Ngai soki na tie makolo nanga awa. Oyebeza ka sinya likambo nini. Lobela ngai. Mutu moko aboti mapasa na mboka. Garde. Bazo tosa kaka miri yeke. Na miso mokonzi banguya ya kotele melango ezate. Ah. Nalembi bozoka ngai te. Bazambe ya bakoko pe mabele oyo. Botiki ngai moko. Azoloba bwe parce que banzambango bazoloba te. Alors que na ngambo deyesi ya miri yeke azo continue ko boma mapasa. Banzamba mabele bazana molobeli yeyo. Mais jusque là pas de réaction. La servante pe akei kolela na banzambango. Bozato bozate bokufa to bozali na bomoi. Azobelela bakoko banzambe. Nazala molobeli ya banzambe kasi balobaka te na kondima te. Baloba nga na yoka. Olobela ngai. Toza na mboka. Bilongi ya bana mboka kaka ya kolela. Nini ko nini lisusu. Na mileli. Malembe kite zela na loloba nini yango. Baloba te ke mwasi moka boti mapasa wa keba. Moto moko pe atie moto na se. Nazo kopone te siko naloba nini. Ebandaka boy. Mwana mwasi azaki na zemi. Azaki na pesa kobota. Aboti. Garde. Baye. Moto a résisté. Mobali ya boyi. Bango pe ba résisté. Bango pe ba lobi toko zoma pasa. Ba garde baye ko zoma pasa pour la cérémonie. Nzokande amenechi a résisté bango. Ezalaka te. Ah, baleli amechi. Amechi okufika kaboye. Bino batu bobo melinga mwana. Bobo melinga yepo nani? Nzoka mwese zemi azaliawa. Mbala moko mapasa bake na sacrifice ya banzambe. Mbala moko la servante ya Mirieke asali o sengeli. Tela bana ndenge bakendaka. Mabele kaukaki ezongi na bomoi. Mabele zongi mai. Baye na sima kolela. Resistance eluki mutu akufa. Baye kotala. Makambe salami ndenge nini? Ezalaki kaka. Tango mobile nanga ganga kiawa. Agangi pe ya koya kufi mbala moko. Ah, makambo eza mawa mingi. Bon. Tolongola ebembe tokende kokunda. Bana mboka balembi. Me bazoluka nde oya kobima penza Mandela na kati ya mboka. Abima révolutionnaire. Po abongo la lisolo mboka pe bana mboka bazala libéré enfin na ba tradition oyo elie ba mapasa. Mibale na mbala moko na mwasi na mobali babomaki. Do baboyi muta résister. Moins de résistance bagarde babomi. Voilà matanga ezako sila te.
Voilà mboka bato moindo na ba tradition na bango. Mama na biso pe nzoka simbi libumbu kala te. Nzoka yepe na zemi. Na yebisa yo. Ebube akufi. Ebube akufi nzoka sango tamboli bato pe bayambi masolo. Me basi nyoso zemi na sima bakomi kobanga kobota mapasa. Ebube mibomi. Abotaki mapasa. Alingi te basa kefe bana yemo kwa mibomi. Bongo nga yawa soki na boti mapasa. Nga pe na kosuka wapi. Nga pe na zemi oyo. Na bota mapasa. Kosukela nga wapi. Ba misusu babandi komilela. Oh. Baleli. Igwe. Bagarde na yo. Babomi bango. Babomi batomi bale. Tala. O eza suite. Yaba tradition toza nango. Non. Na yebi bagarde nanga baza bien discipliné. Jamais bakoki ko kende. Baboma moto pamba. Na yebi bango. Na koki ko défendre bango partout. Pe na tango nyos. Ebuka. Igwe. Yo lo bako salaki wana. Boye. Oza sûr. Yebi sanga makamne salami. Loba bana mboka ni salamaki. Mapaka. Bana mboka ya mboka na biso. Bagarde. Basalaki lokola self défense. Amechi nde mobali attaquer bagarde ba se défendre. Siko tozolo bela nini awa. Boyebi mobe kote na mboka nenge zalaka. Bagarde. Basalaki na fonction na bango. Basalaki na mission oyo na tindeki bango. Mobali aboyi basala mission. Ebongo sikoyo. Yango basali ndenge kaka mobeko esengi basala. Amechi ndalingaki abomelanga bagarde na ngai. Bongo basala nini? Ba se défendre te. Alors que bagarde bazalaki na kati ya mission oyo eyebani na kati ya mboka. Mokonzi tosolo bela bato mibale balali kanga monoko. Nalobi pena ko bandela lisusu. Boyebi te bozaba ignorant, boyebi mobeko mboka te. Ah oui. Eza mawa mingi. Ete mwasi oyo akufi. Na tangu kaka bazowela na kati wana. Mentala sikoyo mobali na ye. Resistance ememie wapi. Lelo akufi. Toza na shwete tokende tokunda bango. Point final. Mokonzi. C'est la voix de Dieu. Oui. Eza bongo. Lelo. Bana mboka bazoloba. Pe esengeli yoka bango. Biso bana mboka ya isidi enu. Toboyi. Tolingi mokonzi asika. Tolingi mokonzi oyo. Akoyoka kolela bana mboka. Mokonzi oyo. Akolongola biso mai na miso. Toboyi mokonzi oyo. Azolelisa biso na tango nyonso. Koma osti. Olobi na ngaboye. Yo. Moi pourquoi lelo olobela ngai. Tala nazoloba na yo azokende pe. Na bana mboka balembi koyoka mokonzi. Mais c'est quoi le problème? Mais bato bazo kangate, c'est quoi ça?
land is boiling.